Moi, la maman, na moni bat na solo comme sou bazo la kisango, bazou le pa nanga moko leader na bango. Ba eba kiango te. Moussou bazo ko sa, eh na eba kiango bo bada kalo ya ki nongona tikito te poani. Bat na solo ka. Ba eko mona pa leader na bango ale, ye pa vandu na pa tami wana bandiko sa la pe mission. Na mela kiango, nga na mona ka mindele baso akango, na eba ka tina nango te. Me loba place yo o mona li tina nango te. Pour la monnaie qui nous manque, basol baké. La monnaie qui, la monnaie qui nous n'angote. Mais à l'obité que la monnaie qu'on partie sensible. Congolais ndoki. Moi la maman, mais là où est que ça le bien. Ça on meli au. La salité nion c'est un anzo te bima. Franchement, pour tu n'as souki na kondi na nini. Na meli ango deux fois. Kaka o e bimi na kata anzo to. Na ndi mani te gezanga. Solo ya mabe e. Il fallait salata science infirmière pour aider papa Naïe. Ma ouais. Qui donne au monde, c'est son bébé qui compte nini, t'as évité.
Eza vraiment passe na mawa na mboka ya na tangi ko modèle ya boye ba konza mboka bazawana ba papa lalika ka bavandi vai na bango oyo nyonso esala maka bazana matoi bayokaka bazana misu ba monaka tala mwana mwasi azo souffrir pasi traumatisé na ba mikili ya poto mwana oyembela ke kozwa traitement mekuna akovanda kabwe na pasi na za mwana muke makambo ya vivre na butu na ndenge basali papa na ye vraiment za traumatisé me bakonza mboka makamnyoso esala maka toyoka na nu decision ya makasi teke batie ba panzi ba police na ville de Kinshasa bazo sala penza sécurité malonga na toyoka te po boye vreme za pasi boye vreme za pasi po mwana muke boye makambo ya vivre akotika la kobosa nango te siko souvenir nini oyo atie na mutu na epo na mboka oyo RDC en plus me ba na nsele na bana poto oyo bosombi sombi balopango na bantsele kuna boko banga mwana poto penzo ko kende penzo zana lopango na nsele pe olali na ndako ango je sais pas ah tala mwana zoka pasi ndenge ba traumatiser bango ndenge basali papa na ye na mbongo kuta zalaki nango na saki pona traitement ya mwana mbongo ekei en tout cas ya mwana pe na yebisaka na bandeko nyonso bofilimaka si ya un moyen botelaka biso ba numero ba telefone poto sungaka kameme ate ya mukie po boyeza pasi papa ne pa ya kei babeteke masasi na likolo nasengi mawa na nzambe loboko na nkolo ezala likolo na ye abika na kombo na yesu boye vraiment na posa kuti ya lupango ngo osomi na ntele efo esila po batu basombi ba lupango na ntele bandeko poto esopani siko na insécurité modèle à boy na une grande ville de Kinshasa bakota kana bango me nsele foko yeba ke ezansele za musika lo bandenge bana poto bazotonga ege koma une grande ville botie ba police na ba porte na bino je sais pas mais moi no asalinga vraiment passi koyoka ndenge a raconter histoire makamba moyi na butu vreme salinga pasi mingi pasi makasi olala merci beaucoup nzamba sungaka libota o bazwa kimia bandeko soki boyebi bango fo bopesaka biso ba numero ba telefone na bango eza vraiment très important tala mwana ta aza vraiment déçu pasi na mutema franchement bye.